yoka ya kotala kokytala elana oooii a o elanga oyo bosinyaki na kabila biso toye lelo toye kokata likambo mokuta atombolamapeka nzambe akitisa ye bonjour bonjour a tout le monde bonjour emma lotonadio bonjour euh, carlis buzy toza mpo na kosola vitfe donc mbote bandeko nyonso voila nasisi mosala sikoyo naloba naza na pose ya mosala Yangone le vin a kota tout sur le avant qu'il n'a réponde Mousala. Bonjour à vous tous, bonjour l'anda. Oyako la vidéo, oy a partagé Yango. parce qu'il venait mes Moko. il y a arrivé il y a accompagnateur, il y a partenaire de la paix à Barwandé, Félix Antoine dit Voilà, il venait mes Moko. nalobi lokola nazwi pose na, na, na mosala nazwa ni fiske ya d0 a, a 15 minut tomeka mpe kosolola nalingi liboso nafaire comprendre na, na, na bandeko nyonso boye toza wana mpo na kobundisa merci papa carlis bouzir toza wana mpo na kobundisa fachi na buzoba te ketoza bajalou ya kongo ketolingi ki kimia na kongo ezala te yango toobundisa félix nalingi torapele bandeko boye soki toza kotelemela félix dabord ezali constitutionnel constitutio epesi biso ito wana bonjour patrick pechi bonjour euh, tom casi e en fait non nouvel la justice tolingi justice ya makambo oyo bakrimi ma nyonso -so oyo esalama na kongo

tozobundisa felix mpo na koyebisa bandeko tolingi j ya 4 50 bandeko na ngai ya baluba bakufaki kuna na kasai rojer civ triasamiking bandeko na ngai ya baluba bakufa 4 500 na kasai makambo ya kamwnasapu 45 fax commun e brasin abro bonjour mama donk bato wana bakufa ya oele rosi chimanga akufa terese kapangal akufa likolula na est kuna akufa bato ebele oyo toyebi bapaste ya lukuza ba arma tungulu baza ebele mamadundala bato baza ebele oyo bakrime esalami bacrime mortel gdb basasina Et à part ça, ils ont un crime économique, un crime financier, et ça a Congo. Félix a cru qu'il était, de son propre gré, à l'obacé, à l'imbissi, à tout, à tout, parce que c'était partenaire de la paix. On a eu une élection. Oh non, tu as eu ça, Félix, parce qu'il a triché qui n'a pas élection. Moi, je ne parle pas des élections. Pourquoi je ne parle pas des élections Parce que nous l'avons toujours dit.

donc isi je ne parle pas des élections isi je parle de la justice makambo oyo esalama na congo il faut k'il yei la justice delikoperugonzagalo il faut kil ye la justice kongo eza ya félixe te ongo eza ya dpes te kongo eza ya famitisekedi te bino moko bozoyoka avomakeno jaet kanambe alobiketozaaka nal lorsque lorsqu'elle lorsqu a dit que nous avons cinq langues donc cela veut dire elle a fait allusion à Kinyarwanda Kinyarwanda qui est la langue au Rwanda Kinyarwanda et aujourd'hui dans notre vie quotidienne on parle banyamulenge congolais bon moi dans ma vidéo yo yo Robera dit que je suis fier d'être banyamulenge congolais

Merci papa maman ou oh papa oui papa nous ne sommes pas contre Félix mais nous sommes contre ces démarches Oh non eh, Félix ça en Belgique Félix a moi en poto Félix a awa Est-ce que ça Félix Est-ce que ma est-ce que parce qu'il na Félix na Belgique parce qu'il na Félix na Belgique eza makambo ya nde wana estceque ezali parceque félix azali mwana akongoka ifo tosoutenir ye ezosala mpasi lingi eta katesi ya biso ezosala mpasi ezosala bino soni te après s ans ya bitumba bozi pouvoir frauduleusement e une bonne franche ya population ezolinga bino te

parce que c'était nart et ça droit constitutionnel nous avons le droit de manifester nous nous devons Enfin, nous avons le droit de s'opposer notre notre monde il c'est la constitution qui donne ce pouvoir c'est la constitution qui nous donne ces droits donc on, est de oh, non, on a le libre à comment manifester on va peki sibinote euh bon manifester mais il y a ko finga neng bo finga ka surtout vos qui tu n'a finga ka

congolais ont conscience congolais a sa conscience te kozala pas pona Félix makambe kosalama le 16 le lycée le 18 et puis excusez-moi boy chaque fois que a banosalama c'est-à-dire il va passer son mandat seulement si, il va finir son mandat il passera son mandat toujours dans des manifestations, dans des querelles, dans des polémiques, dans des débats, dans des dialogues. Chose que l'IDPS ne mérite pas. Quand je dis l'UDPS, je ne parle pas de l'UDPS familiale. Je, je parle de l'IDPS des 13 parlementaires, des 13 pères fondateurs de l'UDPS. Donc normalement, l'IDPES ne veut pas passer mandat à Nguana. Mais malheureusement, ni la Otoloba, et Kengy Kine bandeko nanga bolobi keno fathi béton ok bolobi que... fati aza béton j emerais vousrappeler ke boyebi ke fati akoli na belgie avanda na belgiue makambo leasalamaka na belgie <t 'en> balobi ke yemoodeskote préside y o bakongo mai soki aza préside ya bakongoli nyonso

osoki mpena so ya azali béton presida ya bakongoleis abima na libanda asalango ya publik bakongolei baza ebele kaka belgique na france yaya omois ba dex millio de congolais baza ebele be soki azalaki presidat ya bakongoleis nyonso nandimi tekesalimo ingaokoka félix mêmetae de rance inga okoka

po na koprouve bino ke félix azalaki nome ke félix aza kaka na groupe ya bato nde baya soutenir ye bake kolua salle eske bato oy bayaki aartin babotbago na salle nini bato oy bayaki mietingeya martin aul na place de la république bano botbango na alle nii awndeeat awa ême erse gotia bata ndeng waat Même Bercy, Roli Evangeliste, Ser Kangila, bonjour Ndeko. Si vraiment Félix Azaki, président de la Congolais, n'yonso, sal mokote n'a kokote ni bato banga bayawana. Et j'aimerais voir Fatih Beton, Atiya la meeting publique. La public, ce qui Fatih Azali Beton, Atiya mon public, A l'ouka place mouya mounena tiwana bakongole ba ye, Bozo ki manin. bokei kozwa salle botiango na kati boketa re, eh, conférence rencontre e wana botiango na kati ya sad moko boye pembe na unio européenne pembe na bambila place moko hypersécurisé mpo na nini bato moya e baya kuna eza te en plus mpo na koyeba placiconférence wana ezali ifo e ozela batindela yo message amari ah, oui, papa

mpo na oyeba place dabord bapesi yo nanu mbongo e en plus e, il faut batindelayo place e ya kobombama faima pui alobi boye soki azalaki béton mpo ni na nini azokabola batri ca éro tr a0 éro te nsoni ma wi oui, papa ye aza béton puka bazokabola mbongo ye aza béton

La place de la République Depuis qu'on est allé Congo, aucun politicien congolais a eu la place de la République Je vous le papa, il y a déjà ici Zonga vous musala, tout Moussala, déjà 14 ans Je vous 45 minutes, papa Et puis, je suis embauché, je m'en fous même de continuer à arrêter, je suis embauché Je vous le dis, Moussala, vous êtes au côté Je vous le dis, Moussala, vous êtes au mato na nga yango oyo ya mosala bomonaki tosalaka eh? bobenga bisobozanga misala boluka misala naye nateniya mosala mpo bomonaki tosalaka fati béton oh. nene mvumambote bolobi fati aza béto fati béton oh. me soka aza béto bocia etin public tin populaire akutana na diaspora populaire n place moko public ndenge martin fayulo les soldat du peuple akutanaka na, na populatio na ye nga nakendaka na, na ngai te i oui, nayebi pu nakendaka tea bato oy bayaka paya artin fal salle moko te kaki koktya bato wana nyonsoynoytbandeko na ngaiboyeaga

botiango publi azabéton ndenge martin fy ayambakibato yonso yaki public na bandeli soki félix chisekedi azalaka preside bakongole nyonso na posa ou toanda koluka kongole azwa place jevuur maotstade ya embley stade de france park de prince ta de ay qui il que le président congolais au 5 stades place cocaté. pour l'Europe, nous n'en parle même pas. Mais local la président congolais local la président nommé il y a juste une franche il y a ba groupe il y a un et la plupart, au moins 95% de l'arabe, comme on a dit, Kabombo, Kazadi, Chimanga, Mbouyi, Chilombo, Kalombo, Maboun, il y a des provinces qui ont dit. Mais il y a des tribalistes, il y a tribaliste. tribalistes.

bokota bokota akomandae solar est grave je nai rien avoir avec bandeko na ngai ya kasai mei nazolobake bitumba na biso ezali mpo na kodefendre bato oy bakufaka wana na timbulu plus de 4 0 personne bakufa na makambo makamonasa 4 5 facecmmune

na est kuna alors komba na nga ezali mpona batoya bato wana 8i 5e fas commu ezali na kasai tineloapu de dx cen ill personnes barefula na ngola balala libanda bavidéo totambola fati béton yangu aku soka aza béton atiati atia eeting populaire atia eting populaire totalaye aw ah, na poto awa soki y aza béton azbom bozobomba komo basali mpo na nini soki aza beton bozopesa bato bambongo mpo na nini eza mawa bandeko na nga naleka mponayebisa bino motu oy bawabenga aza beton bake kobombama kuna na kati kuna place moko hyper sécurisé epui mtu oyo akokota kuna maoyebeea te bazbomaaoaa motu oyo bango baabenga beton ye motu agane élection bake pesa esali moko kaka boye ayamba quelquecentene a bakongolais or bakongolei na erope belgiue apamia de millier de millier kongolei na belgie ekoyinda komandaalsoeani ekoyinda ye aza beton mai nazelaki méeting moko populaire anet a martin fayulo po aza bet azali prisa bakongolais voila dan bandeko na nga r apose nanga esili commea tosololi to mbala nsima ingeta, ingeta ingeta les sei les 17p les du ya u filme a film, caractère oludien ekopase na kati ya belgique oopea oboy tro erci mingi yalorskoo na so <laughs> so makambo esalamaki so na réunio merci yalura, so na, kombo, ya lorasokoko na nkombo ya bokeci wa yambo merci na kombo ya komanda eso merci ya lorasooko na kombo ya, ya grefe international na kombo ya pepe mokonzi nyonso merci ya loraso koko